real a mí. Y lo no lo sé. Shilana, Jerusalem, Ikayalami, Kilo no lo sé, Uhambenami, Sumangi Shilana, Daoyami, Aikolana, Busoami, Aukolana. Décoration, yame salanga sala manger. Na mesa na ngai ya salon et après na le capé na cuisine na sala biloko ya kolia. Donc tozo le kasiko yo na la kisa comment okoki ko décorer mesa na ya sala manger, comment okoki ko décorer pe mesa na yo ya salon. Donc à tout à l'heure tozo le kakuna soki na nous osabona te s'abonner à s'abonner. Voilà, wana tomoni ezali sala manger na ngai, ezali mesa na ngai ya sala manger. Kotoyo nazali na mesa nanga ya salon. Mesa nanga ya ngwana nalingi na pangusa mesa nanga et après toleka na ba décoration. Na ba décoration nanga naza na ba plateau nanga na sombaki. Na sombaki de plateau nanga ezali oyo ya Versailles. Eh bon, tokolo bon Versailles mais ezali nango ezaka ba sini oyo. Ezali plateau nanga na sombaki yango mibale boye. Eza ya kitala tala na kati nde bozomona boye na sombaki yango mibale. Donc na sombaki yango na ba biloko na nga ya décoration boye sikoyo na koleka liboso no kene ko pasco pangusana no ko pangusana no nini ba plateau na nga et après na le kasikoyo na décoration na nga. Donc yango na kuna na zana boye donc nde na laksi mesa na nga. La lingi siko na pangusa ba plateau nanga et après na le kasiko na kotia biloko na ya décoration nanga na pangusa pe mesa nanga ya salon. Donc à tout à l'heure. Voilà, na ngina ke noni kas mesa nanga. Donc na zui ni nanga ya pembe wana, chifo nanga ya pembe, linyuka nanga chifo ya pembe. De na laksa ngo mingi na ba video nanga. Na kei pona nika. Awa. Donc, on a que l'on a capable de connaître la salité et quand on a mis la mesa. On a mis la salité, on a mis la salité, on a mis la mesa. Donc, on a bandit nos connaissances. Ya sala manger bandi non nango niki mesa na ngai fo mesa na ngai dans la propre patano tchablo ko na ngai likola mesa e bima propre. Donc siko yo non ki le kanako pangusango. Voilà na bandi siko ko pangusa mesa na nga. Donc mandi ko pangusa daki na longwa no yo ko isangani mandi ko pangusa yango pangusa mesa nga pona ke longula salite na mesa na tiela ba popo mandi sikoyo ko pangusa yango luki kuna. Nous avons pangoussa yango vraiment bien. Nous avons pangoussa. Pour nous, c'est la kisi nanga oyo. Et ça y a biloko nyonso, et ça li ba kiti, et ça li ba mesa, donc et ça va kisi ba teka na magasin.
y a biloko tout donc il n'a aucun dépompé en gros il colle mes salades donc il a mon pendant n'a pas moussé il a mon pendant qui tient en gros bien donc même bah qui tient en gros ça la manger mais qui s'y boue n'a pas moussé il a mon biso à la somme on a prisma n'a fait l'un d'un n'a fait l'un des ans la prisma bah comme il continue. Donc il to, quand il to, et ça camion, c'est déjà pour la kitty, la mesa, le pang aussi là, l'amour, pompier au caca, pang aussi. Donc, la pang aussi, pas tant que ça, la décoration, la gala, Nicolas, mesa, la pang aussi, mesa, très bien, Nathandi, nap, la gala, mesa, Sikoyo, la lingi, Siko, na leka, na kokende. Ça c'est quoi décoration en gai donc n'est-ce pas qu'on n'a qu'un dos à la sico yo décoration en gai donc y a moana la bandine nous au pango sana nous oyo d'icolo boy nana oyo nan boy voilà. Voilà, nazu yango, nazu elamba nanga yoyo, nazo pangusa na kati ya vitre nanga. Donc, sikoyo, na usala ndenge nini, na wozwa kisi nanga oyo ya vitre, ba kisi to pangusa la vitre, na pompe yango na kati, na pangusi, na elamba nanga wana. Na pangusi ni lamba la ngana me siko eko simba ka bongo tenazwi papier na landisi pona vitre nanga ezala salite te voilà donc soki na lakisi boyo eko mona donc plateau nanga ekomi propre ni amwa na bozomo ni komi très propre plateau na ngai siko na okendo sala nini na okendo siko okoluka na dekore biloko na nga ezali ya cuisine na biloko ya salon donc na lino na banda nanu na ezali ya salon nanu na bousano ya salon et après siko te ko continue donc na pangusi bena pensa pe ya mibale bongo na kionika me na pangusa mesa ya salon à suivre mesa na ngai ya ngowana. Na okende kupangusa mesa na ngamoni za salite na kubando pompe kesi na nga o nanu ya liboso na zui elamba na nga inanu na bandi na pangusi ni elamba na nga yi très bien pangusi yango nanu elamba na nga yi oyo. Sikoyo na oke kopompe ya mibale bongo na pangusa ngo na papier po elongola ngo salite. Donc pangusi sikoyo ya mibale na pompe ya mibale na pangusa ngo siko na papier. Moni voilà, mon imesa nanga est comme propre. Engengi a Ate ezali noir, il faut repenser à mesa salité. Au moins il est noir mais au moins salité nango et mon anaki quand même. Donc sikoyo na leka na étape mususu. Siko a pena za pena banapi nanga ezali ya mesa donc nga pona décoration na zwi ki banapi oyo na kabola ki yango katikati boye na tsaki na kati ndambu boye na kati pe ndambu mususu boye parce que na na posa etika espace ya nini nanga oyo ekoya kovanda awa.
Donc na teba nap na nga boye sikoyo na kei sikoyo na ko décoré sikoyo ba ba, ba, ba plateau na nga wana bongo na posé yango totala ndenge nini kupesa na cuisine na mesa ya cuisine ya sala manger na mesa ya salon totala ndenge nini ekopesa à suivre. OK, voilà, na ngi sikoyo na continuer na tia sikoyo ba décoration na nga po na mesa ya salon. Na vu plateau nanga, na vu eloko nanga oyo. Na tie yango na kati ya plateau nanga boye. Donc na pangusa ndambo. Voilà, na tie yango awa, eloko oyo ezali oko batu mususu batela yango neti ba bougie na kati, oko tenisa ba bougie na kati. Me ngai na ninga otenisa ba bougie te, nga na tie yango esthétique boye. Na tie ba fleur amike na kati na zi fleur moko ba oyo na tie yango boye donc osomona ana kati eza ba fleur amike mike ya pembe noir après na zi fleur moko ya pembe na tie yango likolo boye sikoyo nazali na ba décoration na nga mususu awa boye tozomona donc oyo ezali décoration na nga awa na sombi yango awa na is na yuski awa na fela. Donc, ils ont besoin de na Katia, na Zui, na hotel Misango Awa, na hotel Misango Wana, les amis Balé, Pangusango. Donc, ils allaient mettre ça salon, na Zui moko lisusu, na Tiango Kuna. Mon dingue pesi. Hey, amen, la monnaie cachée. La manette, voilà, na tie yango wana. Awa naza na babiloko na ngai ya mike mike, ba fleur na ngai. Ezali ba fleur deja ba sala na fina ba benga ba teko kukia. Donc eza ba teko ya yango wana, eza deja ba sala, eza na col. Nga sikoyo nazwa ki ba papier na nga oyo na kati yango na latisi yango boye. Voilà, sikoyo na okende ko décorer yango na yeko tia moko awa boye. Na zwi lisusu moko na tie yango lisusu boye na tie moko wana boye après na zwi lisusu oyo boye na yeko tia yango awa boye na zwi lisusu oyo na tie yango boye. Et après, na zwi lisusu oyo kuna, na tie yango na sima kuna. Donc, na créé jardin d'Eden na ngai. Voilà, tomoni ndenge pesi. Donc, eza plateau ya mesa, ya décoration ya mesa. Moni ndenge pesi, voilà. Sikoyo, naza na besoin ya ba bougie, po eza bougie. Eza ba bougie à parfum. Ba bougie à parfum ya ndaku. Donc, oye loko este kama na Ikea, eze loko ya bougie, ya hotel misa bougie, eza mwa sani boye, na bozwa sani na nga na moko, na tie yango boye. Na zwi lisusu sani na nga, eza mi bale, na zwi susu msusu, na tie yango kuna, na sima kuna. Siko na kosala ndenge nini na ozwa bougie na nga, na tele misi yango awa. Donc, na tie bougie na nga boye. Nte misi bougie na nga. Oye zali awa. Oye zali boye. Donc, na zui ba bougie na nga. Na tele misi yango boye. Voilà, oye zali décoration na nga yi. Ya mesa ya, ya salon. Donc, na kende ko tia yango. E bongo, total andenye ni neko pesa likolo ya mesa ya salon. A tout. Voilà, tout le monde a mis ça là, et pessi. Donc voilà, donc moni, a la décoration na yo, ya mesa. Donc mesa na nga yango wana, na bongisa ki yango, na pangusi yango, na bongisi pe na décoré yango boye vandi. Donc bougie na nga sope na bina pelisango, na pelisango, et banda kotia solo ya kitoko. Voilà, donc table na nga yango wana et bimi très kitoko hein. Voilà.
donc moi je suis vendu hein. Donc décoration et ça style hein, et ça la stratégie ndenge ni yomo kokoki kozwa pona ko décorer. Donc voilà, yango wana nga na linga décoration mingi pe na yeba lelo ni na ko tsa kote lelo ni na ko baksa kote. Voilà. Yango wana to moni donc table na nga yango wana esili oyo ya salon. Sikoto ke na table ya cuisine. Total asko e pesa nde na table ya cuisine. Donc loko na sombo ki do ba plateau e zala ebele soki quelle sorte nion sur ya plateau yo ko mona. Okoko sombango osali boye ekoza toujours kitoko. Voilà toke sikoyo na oyo ya cuisine oyo ya cuisine ya mwana donc to sa sko ya cuisine à suivre kona ina na oyo ya mesa ya salle à manger na décoration na nga ya mesa salle à manger na zalina oyo zalini na nga bafui zalini na nga bafui donc natie yango na 4 awa pona espace na mes na mesa sala manger pona kulia na koti si yango awa na 4 voilà donc na kuza na besoin ya fleur nanga natie fleur nanga moko awa na zotia fleur nanga donc natie yango na pusi boye natie ba fleur nanga yi pot de fleur nanga yi na kati boye mi balé en tout cas nga penda na lela na nga ba fleur nga penda na linga kana nga ba fleur na tie yango boye na tie ba fleur na nga boye et après na koya kozwa décoration na nga oyo moko oyo na tie yango awa na tie yango wana na kati boye. Et après, nous avons un hôtel qui est à Katiawa. Nous avons un hôtel qui est à Minou. Et nous avons un point à la table déjà. Nous avons un hôtel qui est à voilà, bon, ma Monica est à Tiboye. Donc, nous sommes à Tiboye et ma mère. Pour na boye na décorer na nuboye boye na tie yango na nuboye donc na tsa yango na mesa bongo total ndenge nini ekopesa la yango na silisi décoration na nga awa na tie ba bougie na iza bougie na nga na kati donc iza mulangi ya bougie donc okoki kosomba ngo ezalaka nango na magasin pour na kotia bougie hein. Et ça très bien donc il y a une décoration là on a tiré la mesa voilà pour la petite espace pour la petite soupe pour la collier là donc plateau là nga et ça mon aîné et côté mes nini mesa là nga bafoui et côté loco là nga bafoui donc voilà donc il y a wana na sili si mon ikuna peignons na bongisi tout donc ndaku et comme pas prêt na sisi msala kolamba kobongisa za facilité donc voilà yango wana awa na ngena lakse mo loko moko boye eloko ba teka ngo na magasin na sombo ngo na sumi na IKEA donc okosomba ngo na IKEA donc okokotsa ngo bo mo ne tinga na tie awa na tie ba biscuit donc mususu ezali ya ba bonbon donc yo sombi ti ba bonbon na kati ti ba biscuit okoki pe kotsa madesu na yo. Donc il est tinga na zabu ina ti madesu na nga na kati kuna na ndenge to fongola chasse madesu lambeli ozongi so lambeli ozongi si donc boye peda facile pona ko sale la beauté madesu no. Donc voilà cuisine na nga ezongi propre donc ina lambi na sem na ndosa liboke donc vidéo est séparée vraiment parce que eza mo mulai na sali liboke na nga na sisi liboke na sokoli basani nanga biloko nanga tout nazongi si cuisine nanga propre donc tozomona cuisine nanga donc nyonso ezongi propre salon nyonso donc na bongi si tout partout donc nyonso ezali très propre donc ezaki lelo vidéo kaka ya kolaksa koma okoki ko décorer mais ça na ya sala manger mais ça na ya
ya nini ya salon soki totala okomona na za pe na ba fleur nanga na ba mesa nanga ya mike donc na la ksa ba mesa nanga ya mike donc na mesa nanga etele na te pe ba fleur nanga donc tozomona pe fleur nanga zawana donc voilà donc na linga ba mesa yango na mesa nanga mike kuna omona ba fleur nanga voilà donc c'est ça yango na c'est tout esili donc tokutani mbala sima na video mususu oyo ekolanda. Donc ils allaient capo na couper sa moi idée comment au kokiko ça là comment kokiko bongisa ba décoration en tout cas zamba pambola biso to s'abonner merci vraiment bye en tout cas merci na batutu na biso tout au kolanda vidéo nanga yango na pe na singi na bino la bandeko to s'abonner na Eska Buketsu TV donc vidéo et comme na suka na ina silisi po na lelo na suki wana na sali vidéo na nga ya liboke na sali vidéo na nga comment okoki ko décorer table na yo ya salon et table ya salle à manger comment okoki ko arranger quand même ben pe ya ba décor ya ba décoration na ndako en tout cas nzamba lola apambola biso tokutani na vidéo na biso mususu to s'abonner et la facilité mais tous s'abonner et allez bien kubak ça va un plus kubak ça moi zambe vraiment à copambo la biso dans gai lelo na suki nanga awa tokutani mbala sima na vidéo mususu koya na za vraiment tellement fatigué dans la 6 heures 18h45 dans la bande musala de prix 13h na bande musala tisco 18h06 en tout cas la facilité fatigue s'abonner et que ça l'a bien merci à tout le monde bagnon se partage à la vidéo n'a pas pambo la bino bagnon se battre à commentaire ta commentaire like ta like na vidéo et ça l'a bien tant que ta vidéo fina ta like soro commentate mais fina ta like et ça l'a rappelé bien quand même tous au monde qui n'a pas bandé copé baso à prendre tous au continuer tous à commis baxana auto et bit aux obax en tout cas n'a pas la biso merci la biso n'y so bye. Nga na kio lia liboke na nga bye.